Carine mokonzi aye lobi aye na brutal akosakana te asasi bato akosasa mpo nini bongo namoni ayaki mpe mpo alakisa mama kimpi ke aza toujours be ndenge mpo mama kimpi mikolo ya dondwe ntango Carine mokonzi azomonana te mama kimpi akomi osala ba emission 24 heures sur 24 heures nandimi te lelo akozwa courage asala so akosala ekozala ya 30 minutes mais Carine mokonzi asasi bato to ata ko labre nango namoni biso akoteli ye te eloko abengi ye kaka mingi ngoto bobo ah labre ngoto bobo yele o en tout cas na tonton oyo aboyaki labrina kota pa nango osalaki bien mais pas la baronne modèle apopoli yo ai na mama bato ya mikate mikate na ye na dero atindaka mpe la baronne asomba na makasi te après avoir la baronne asombi 20 mikate na 2 euro 2 euro 40 euro apie 50 euro mama wana alobi 10 euro ya kozwa nsima la baronne akezwa 10 euro nsima boye bapie so mikate batieka matabisi moko na kanda wana la baronne aketala farine so ekutaka combien na sukali mokili yango ezali mpenza gout elengi j'espère Henrietta mpe aliaki mikate wana eh, mikate du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, nasimbaki TikTok na bando tala boye mpo ngai natalaka la baronne na ordinateur. Nasimbi TikTok na bando tala boye namoni la baronne na direct mbala moko na rapidite na ordinateur mpo nafungolaki deja ordinateur eh. Nalobaki natala na TikTok makambo nini ezoleka. Ordinateur mpe nabongisi nafungolaki te mpo nakende tala video na YouTube te. Nafungolaki mpo ça fait longtemps nanu na masturbe te. Nalingaki naluka video moko ya mutakala na masturbe. Mbala moko kaka ntango natali la baronne na TikTok nalobi ah nabosana kaka ata plango ezotelema lobi mpe eza mokolo ngai wana sikoyo na bando olanda la baronne en tout cas nasalaki mpe erreur te kaka kolanda nazolanda brutal sauvage soki ezalaki combat catch nazoloba catch américain. Oyo ya Congo te. Bakati oyo totala kaka na poto eh. Bella Baronne abomi na ba telespectateurs. Eh? Babwakeli bango adversaire abimi libanda bambi bango tu bakiti na bato balinga bavanda na podium balinga bazwa bakiti na motu mpo atiki motu moko te na motu adaye atiki fufu Gianni Fay modèle apopoli ebembe ayaya na Mervine bisika aza aleli te Mervine asepeli mpo Mervine apupulaka na bibembe sikoyo ntango atali la baronne azopupula na ebembe mpo Mervine amonaka eh? makambo mosusu la baronne asala bakokani bon c'est normal mpo azala fanatique aforme a chinoise ya motema la baronne makambo to azwa pa la baronne oyo asalaka ata modifiaka wana azwa pa na ye nasi asepelaki makasi la baronne atake na mao mao bakomisi ye nkubuka Nzoka Mao mikolo azobima kitoko. Tozomoni na te mafuta mbila batia nsudi nsudi. Mais la baronne alobi te ankubuka lokola moto asokoli na mai ya njili. La baronne atangi komba njili abandaki liboso nanu Bumbu soki Selembao akoti na Ndjili la baronne biso tshangu Ndjili ba touchaka yango te on touche pas chez nous hein oh bandeko la baronne asasi kosasa ebembe moto atiki fufu en plus alobi pe ke Gianni Fay aa na fufu na libumu. Ata atiki fufu ame ake na fufu na libumu. Depuis quand kosala autopsie na, na rando wana autopsie ya rando kokota ti na libumu ya Gianni amoni loso te amoni lituma te amoni kaka fufu baboule ah. Namoni moto oyo akoteli te na grande sœur ne Sylvie Sylvie Modi te Sylvie elle Lubumbashi mbala liboso akotelaki Sylvie mais tour oyo Karine Mokonzi alakisi ke elle n'est pas d'amis modèle asasi mama kimpi bisika azalaki nakanisa linga otya mpe telefone eh? mama kimpi mwasi ala emission eza te so mpe azalaki na mosala akati mosala mpo mama kimpi emission la baronne asalaki akobandela yango trois fois mpo na kolelaka kaka mpo emission moko wana ebeti tous les emissions mama kimpi asalaki mama kimpi tala leader azaka leader eh? mama youtube azaka mama youtube odondo awa bayambaka yo ntina basolola verite yo verite nini osolola d'avance d'avance la baronne ayebisi deja Migue Niema attention Pilamosi keba atangi kombo ya Migue Niema epuis ngai na d'accord na ye mpo Migue Niema ayambaka kaka ba adversaire bobwa ba adversaire te Bomisalaka ba adversaire ya la baronne. Bon moko ya adversaire Grace Mbisi. Kaka ye bo mokolo la baronne akosimba ye fauteuil jaune wana ekokoma fauteuil Gris. Bwana otala yango bino bwana olobaki fauteuil oyo ezalaka jaune te ya gris. Grise. Gris. Ah oui. Mpo la baronne mpe akosimba pamba pamba te. Surtout lokola alobi na ye attention Pilamosi keba elakisi Migue Niema yo kozwa mpenza emission mobimba eh, mpo yo mama Kimpi pa la baronne oyaki na place kutu asalela yo ata emission ya ndambo yango abeti bakombo na yo me sikoyo Migue Niema boyebisa ye tout d'abord ye moko atali mpo Migue Niema atalaka na nga mpe akotala ngai ye mpo ayokaki nkombo na ye dopai balobi nkombo na ye abandelaka emission ebandeli ti suka Migue Niema oyoki ya la baronne apesi yo deja avis amenase yo te surtout yeba koyela yo mokolo eyebani te yo kontinuaka kaka na bato wana kontinuaka surtout botalisaka toujours na nkombo ya la baronne akoya la brune ngoto bobo la brune yo olakisaki ko ayanki awa oyo oza na ba coup de tete la baronne ayebi ba coup de tete na wana ya na bato nango soko akroisaki na yo ndenge ofukamaki bongo olinga kozwa bigogo alinga kotelemisa yo na bigogo aniki yo bigogo akoti yo misapi na zolo atelemisi yo alobi yango ya kende na emission pazo bengo ertu ngoto bobo ih e la brine alobi akoko bloke mpe na whatsapp donc whatsapp bosololi mikolo oyo oyo ozobina olobi ah soki tout le monde est contre moi mais la baronne est pour moi kaka la baronne yango abengi yo goto bobo asasi bato tout sauf les enfants atika bana bato tout asasi bango meme ata corbillard wana asasi yango abi koma corbillard corbillard ezala ya couleur grenadine on dirait kokabola ba vitalo alobi yango ya eya kuna na kati emission na ye en tout cas la baronne na corbillard ya bato ye alingaki ezala siko couleur nini noir pembe mpo de couleur oyo namoni ya kolinga yango wana pembe neti angelu omwindo tout d'abord mwindo ekomi couleur ya basantu eh? balakisi yango awa basantu to balaki mwindu yango tika corbillard ya bato eya na couleur ya grenadine ata ekaboli nango bavitalo te eh. La brune ngoto bobo ngoto bobo bon bandeko mama mikate asali nini la baronne avandaka mosika mikate mpe eza mosika na xl galerie d'xl matonge mpo alongwa chez ye akoma ti wana soki aye na motuka ba parking eyalaka problème ba parking kote kuna ya kofinana loba otia na parking oyo ezalaka wana etondaka mpe 2,50 par heure pai nga na parkaka heure moko sikoyo. Soki mpe aye na metro ndenge moko, aye na bus ndenge moko, aye na neo tamutamu ndenge moko. Mais distance oyo awutaki kolia mikate ya mama na mikate moko dero. Mais pourquoi après avoir kolia 40 mikate 51 kutu mpo azongelaki mosusu na 10 euro natikalaki nango mais pourquoi komema mama mikate na rando na internet pourquoi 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 et pourquoi Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.